Batata ba maman mbote na bino bonso bipai bozuli baku ya kolanda biso totombola ekolo ya mokolo ya lelo ememi bino bongo epa honorable Mike Mukebai oyo azali bongo député provincial élu ya Lingwala be coordonnateur ya interfédération ya ensemble Lukunga ndeko Mike Mukebai topesi mbote mama tozali leo na esengo ya koyamba yo na émission na biso mpona mbala liboso tokaboli esengo wana. Honorable, Batubabina Tunayo, est-ce que les loyaux honorable osons regretter bah actes s'opposant à la facette pour tout le monde a dit nous dernièrement yo honorable Francis Kalombo na honorable Daniel Saf na réconciliation au babenga ibina na Lubumbashi nali mo santote makamosu na kwego sala si masanza si mamibu na kwego mona te na kwaki na libunga nali moto kanda tomba mosusu ko bosa na ko seso likambo moko tango bomoto zongeli obite likambo na sala kimbeba obongisi yango balobi na lokota li français te l'homme perfectible to ko la kamikonso na kelasi nyonso oto tangaka kelasi leki monene quoi kelasi bomo ezate l'école de la vie o to saka mikonyonso esengele ba kote ya kabiso soko yali moto oko mite ate na oko saka mikonso oko mite ate na o moni baninga ba kosa parce que on n'apprend pas que de soi on apprend aussi des autres de la vie des autres et ali eloko yali na bomoto teli kamoso saki le lodi do moko lo ba ko bite libane le kai makasi to bongisa to kenda liboso to ali batote et celui qui on a pas apparemment ba problème ngo zona ka na bango te na fayu ngoni obi na fayu ko bongisa te mba mosusu so yo yebisinga te mbeba ya makasi ezaki moko ko sa te to so to vana mesa to so to vana mesa ya lingambo te mba mosusu pe aka yo lobilika mboyo bandi te ya lipota monene nzoka ya lipota monene tango bande ko bakoyebisa loko ozolo bananga boye na songi na mopandi sango tango osenga te to sa na mesa bato bali mibali ya solo babosanaka baboleli lokasa wana bakeli boso okingai po eloko yali ya motuya yali kotonga Kongo soko tokei koyokana tenga na zongisi na sengi bolimbisi na ndeko songo na ndeko pakala yali po te biso moto la kisandakisa te lobi tokoka kosangisa bana Kongo so biso moko toyebi koleka likolo akanda te kobosana kanda te po na boyokani ebongo Kongo oyo bato ya IDPS bokonja Félix Tshisekedi eko panza ko kabola ekomi na tribalisme makasi ekomi bato ba kofinga bato na monoko mboka mikonyonso ba kofinga bato biloko mabe na ba réseaux sociaux na monoko mboka na bango Kongo wana lobi poto sangisa bato ebongi biso moto zanda kisati soko esengi kokosala yango. Actualité va rentrer parlementaire au Salema Kilobi. Tolande Bissonios honorable Mbosso azali président de l'Assemblée nationale à l'Obaki Bongo session où il faut y rencontrer vraiment pour ça peuple congolais. Est-ce que vous dit maintenant un an où baropé sa peuple courant te maman kolanda préfet Mbosso te na école de na sala collège Mbosso o soko mokwana la muki a sepeli aeli bango ba bus scolaire atie bango amemi bango na ntele. Assemblée nationale commission ko yokindeko Ados Ndombasi atelemi habite bango moko bato akanyaka liboso so moto azali sinzeli ya mbongo yemo akoti na kanyaka mboka ekufiti député national azali contrôler ayebaka boni bakosela mbongo abula matali ye moko bakomo pesa $1000 ya kanyaka basi bapesa ye palissade kokite bakomo bakise $1000 na sanza nyonso. Quand l'Assemblée nationale s'est koufa, maman, likambo ya mai ya lotiliki bayaka nango na session moko te. Et likambo ya mandat. Mai lotiliki ya biloko minene ya kotonga. Tonga barrage. Barrage kozo mibale misato mini. Banda babandi yo moni epai ni babandi otonga eloko pote lotiliki sima ya mobu moko to mibale ya. Baye kokuta zongo, Kabila sa bakisa lotiliki na zongo. Eloko kozanga batia ba pilone basinga. Po lotiliki wana eya na Kisasa mibu mine yango yo moni ba memi yango na Kisasa okola mukabobi sikana kwa na lotiliki yango yo okosala yango ekobanda ndeni okosala bikamwa budget c'est bimaki eloko asika kosala awa na session oyo eyalité
basaki budget pour na mobu oyo soko na budget wana batiaki le côté bakobakisa yango lelo te soki te sengeli ko zongisa esusu premier ministre pour banyolisa budget wana budget c'est bimaki eloko assemblée nationale ko sa na session au point makambo etali mai na lotiliki ya sika eyalité ya lokuta eloko te ya sika na biso budget c'est ça maki na pessimiste te babenga bato mosusu lokwa biso be prophète de malheur soko oyebisi bango bayoki te nyonso topekisa bango basala moto makadelo ya liwapi so de moto ya liwapi naoki moto moko naoki ndeko moko abengi yango so de lion ya liwapi so de lion ya liwapi mpe so de moto onga kotonga onga lelo soko mati mutuka mawa mingi toyebisa bango botika yango mbongo ekokenda pamba topekisa bango chilejelu te lelo toyali wapi topekisa bango makambo ya mpio dite lelo pio de mona mbongo 6 millions de dollars mba ebunga te tokoyebisa bango oyo ali malamu mpona mboka mabe na bango ne mangongi bayokaka te bayebi mosala te ngai mama nayebisi yo te eloko akosala na session moko mpona mai na lotiliki yali te mpo okomona bidio oyo baponi mpona mobu koto tukumbe na mibale 2022 ntango tokoma na suka omona te mbongo bateki mpona asala makambo etali pepe ebimi te basaleli yango te bango baki kosala dépassement budgétaire présidence de la république dépassement budgétaire primature gouvernement dépassement budgétaire ntango bosala dépassement budgétaire babaki yo présidence de la république esengeli na mobu oyo osalelaka 20 millions de dollars yo okomi na 120 millions de dollars 100 millions de dollars ozwi na misala ya bato mosusu misala mingi obaosalisa mpona mboka mpona babola eloko ya malonga eyali te mpo banda babantu. Est-ce que vous êtes sûr que dans 2023 tokozwa élection maponomi yo omoni yango te tokokende mapono omoneli yango wapi te lelo oyo wapi manaka wana fe de route yaka lokasa boye bavandi calendrier yali wapi eloko ya liboso yo ozomona bilembo yali likambo te lokola tondimaka lokola tokobaka yesu akoya toyebi moko ya te oyo eza makambo ya mokili esengeli bilembo emonana esengeli seigneur banda état de lieu ekomi wapi te lelo yebisa ngai état de lieu ya pamba mpo bayeba biloko nini etikali biloko nini babakisa te lelo ntango omoni kadima na kazadi bakomi koswana Nicolas Kadima Denis Kazadi bako tana bongoli bakombo na bango Nicolas Kazadi na Denis Kadima bakomi koswana na bimisaki mbongo bimisaki te yo omoni te solo yali na kati ya bato wana si Nicolas Kazadi abeta etolo abi bobanga te pona mapona mitosito tie 100 millions de dollars pembeni omoni 100 millions de dollars soko bato wana lokuta bo bokonja lokuta bo eloko ni ya malonga ya kozepa na bango kasi oyebi na maele na bango mabe bakotika koyebisa bino tete maponomi réalité bango bando bata biso tokosesa maponomi pona lokuta tango bakoma na suka bakoka matangambo wana balati simba mosu ata batata episcopo obosenga te to sa dialogue boyo batete ute pa na biso tokendango te to si tolobaki te so maponomi réalité botikani libonga olobi mokonzi na biso asapesaki nzela tokotambola nango union sacré tondimi iyo bozoba tokolata yango na nzoto te ebongo bapropos ya ministre affaires étrangères oya na lutundula akomi na ye moto afei tshisekedi ngambo na biso ezapi na kimokolo boye alongwe na ye epai na biso ye wana akene epa afei tshisekedi etali biso na nini etali ye moko te banga te ke ensemble ekoki lelo okoperdre baministre oyo baza na gouvernement solo baministre bakei ensemble ekufi yo bandi mpe bato misato mine bakei lingomba monene lokola ensemble ya lingomba ya pepe makasi ya biso ekouta epa bakongomani ekouta na moto moko nalobi na yo mama nalobi na yo makasi na biso ekouta na pepe tala ndenge tokovandisa lingomba ya biso ta bato nde bakoya eya bato mibale misato te lingomba tokosala yango mpo te biso toleka lingomba etikala ezala te lingomba ekangami na moto so moto wana aleki lingomba eleki na ye bango moko baa na bokonzi lelo bokonzi oyo ya kanyaka oyo mbala boni bato na bango bakimi bango mbala boni na 2011 tokei mapononi mokonzi na bango mbutamutu ete Ntshisekedi molimo na ye pema na kimia alobi bato bakenda assemblée nationale te bakendaka te lingomba bango ekufaka nde ya biso ekoya kokufa toya lingomba monene
etelemi likolo ya moto te etelemi likolo ya bakongomani moto akoboma lingomba wana ayali te elike ya bakongomani lelo yali epai ensemble ayina makanisi ya sika ya kitoko yango moni bakobundisa biso yango moni babi te babengisanga nakende kosamba yango moni te bakoluka te Katumbi azala candidat te lokuta na bango tokozonga nsima te tokozwa bokonzi oyo mpo na kobongola Kongo obi liboso mama bayembaka nzembo mutu kekenda bayembaka yake talaka nani ba yo binzembo ante yo sambelaka te bayemba mutu banzembo bayembaka na Kikongo yake kenda na ntwala yake talaka nani mave go akokende liboso ataka nsima te wana biso mais lelo oyo tomoni honorable Steve Likaya lobeli kambo koya kotanga yanga kombo wana te naye ko makambo ya Kongo kotanga yanga te bato na yebi te ngakoya na wana te kambo ya révision ya na kombo ya moto wana te mobeko likundi est-ce que ça lelo important ba revoir constitution bino bato musuya kotanga kombo moto politique na ye aloko sonzo mosala ne kokangama na nzoto eza makile ebele po amelaka sonzo yo ye mopanzi yango ya kotuna nga kombo ya moto ya bongo kasi po eza proposition de loi oya komema na te lobaka ka mobeko likundi soki yali malamu tobongola yango to tobongola yango te koyela nga kotengela nga sonzo te oyo akangamaka na nzoto ya bato oyo baa na makile ebele mpo ya bika ana mwa lingomba na eza na sali peka ba ko tambaka nango lelo akendaki nango pa Kabila lobi aye nango pa Félix loko bebi pa ko mango pa Katumbi kolanda bato wana te bato bako boma Kongo ko kotengela nga bakomba bongo te tuna ngai makambo mobeko likundi kotunela nga kotenge kotuna ngai motuna na kombo ya sonzo te o babengi na lokota français sanction yango na lobby honorable est-ce que le lot est important ou nécessaire ya pour changer constitution mobeko likundi na ngambo moko te mobeko likundi ya biso yali malamu bato basimba yango te pe tokomi pene na maponomi pona ni banda kala bato na IDPS passe esika bokonzi ya bongo eza lokuta yango wana nani tango bokende maponomi nde tango bapesa makanisi ya minene tango tokende maponomi IDPS abeta bongo moboko likundi mais na likambo ba lobby ko changer peut-être mandat président et l'on a 5 ans et comme on a 7 ans mabe eza wapi pour lobby peso e Katumbi a commis peut-être président et ko profiter na e profiter na ye biso to ko bokonzi pona ko profiter ba o nde balingi ko profiter na bokonzi balingi ko sisa pasi na bango so ba umeli nango na opposition biso to ko ya procès bako mwende balate ba tie bokonzi ya sepelasi bakolata bakoto ya talo lonzo ya talo babeleli bango loyi babongo lisu baye na mosusu bayoka na bango soni te biso toye mpona koprofite te mibu mitano ekoki mpo moto soko aume na bokonzi mingi mayele esilaka ye akosala esu biloko ya sika te yango batya mibu mitano esika baninga basaki mibu sambo bakomozonga na mitano miongo na mitano yo oyebi te banda bato ya IDPS babiti na bitumba na bango epai euta te na mokanda ya batiese parlementaire basi baboyaka manda ya 7 ans mpo mobutu eyaka manda ya 7 ans manda ya mobutu eyaka ya 7 ans ata maponomi ezalaki ya lokuta eyaki ya mibu sambo na mobeko mokanda ya batiese parlementaire basi baboyaka manda ya 7 ans okoyoka ngai basi babaya te manda ya 7 ans yali malamu te na 13 parlementaire bao basala IDPS yango bato bato bayeba bato ya IDPS te baye na makanisi na bango ya kovanda na bokonzi kolia komela bali bato ya IDPS te na mokanda ya ba 13 parlementaire basi batemelaki likambo ya manda ya 7 ans mibu sambo siko bao bako ba mibu sambo bautu wapi bautu esika mosusu obi pe makambo ebele ya kosala na mboka ya libonekisaka biso ngonga mobeko liko nje seni mpona kosalela mboka ekele liboso mobeko liko nje epekisi bino moyibi moto ekoboma mboka moyibi eleki sepela seli Ndeko Mike Mukebay kala mingi était rentré parlementaire dans l'Assemblée provinciale na na poso mibale to kozonga yo en tant que député au prévoir nani député au prévoir nini na rentré question ya zanduti lelo yo mama likambo zandu koya kotuna ngai te na loba te na lemba soye kauki nga mo kendo tuna Godin Poi mobu moleki ndeko na ngai moponami ya IDPS na kalamu jeedi kala ayebisaka Godin Poi wapi contrat ongobila atie linzaka na bato po batonga zando Godin Poi alobaka na tindi mokanda sikoyo kaka ako pa yanola biso telelo
eyaki banda sanza soko ya motoba ya mobu moleki juin 2021 tuna Godin Mpoe makambo azando nga so ekauka nga ya monoko nayebisaka ote na ngumbaki sasa wana motuni okoloba tuna ngai te mpona loba likambo ya sika nyonso ekosala lelo na sina loba yango na sina pamela yango me bato balembi bino tekoya komemisanga mikumba ya bato te so kuna assemblée provinciale ekomi assemblée provinciale ya pamba ya bule koya koba tete bato balembi biso nalobi na yo akende kotuna bango ngai nakosala oyo ya ngai makambo azando nalobeli yango bato bafingi ngai te basisinga loposo banda babandaki yango banakoyesanga babya motema mabe tala makete ekende api ntango boko baboye botyaka mokebai bino mo bapanzisango ntango ngobilaki na makete bino mo boke makete mopanzisango akotuna ngobila motuna te makete etongaka ndako eloko etongaka ndako yaka makete te maquette yali support de communication pour na kolakisa kitoko andako bato basepana lo bakotonga eloko etonga andako komo nango plan bi bapanisa ngo tuna ngo bila motuna wana wapi plan ya kotonga zando bino pe bwana ngambo na bino te na bibino basote bino basote mingi ngai yo bandika na kosa nyonso ngai moko oza na lingomba ya bato bakoti na bango na lingomba babengi dynamique ngobila bakosela makanisi ya gouverneur bali soko tukumine biso to eso mi beso misato to sa ni ngi to sa to zo mandoki baya kokanga biso bakoisa yango ekufa tokokate na bato dinami ngobia te baleki biso makasi te bazana makasi ne tumba bape na mbongo lokola wera osakana te oyo nani oyo bano ya théâtre banani nani oyo komene kana sai na sepeka na emi sai na moninga na wala mususu nani esobe bende baloba dynamique ngobila na mbongo lokola wera baza na mbongo yo koka bango ngana ne loko biso to ne loko donc bon fantika c'est que tumba politique so bato ba ebele ba na mbongo yo kosani yango na bikendo kono tuna nani Godin Mpoe okotuna ngai kende kotuna ye asabe zoke na jani bino moko bapanzisango so boyambi moto bosi boyokani na kofuta yo boye boko banga mitu muso ko tu na mona bato ebeba ko yamba Godin Mpoe mitu na so batuna ka ete botu na Godin Mpoe talobaki pa Christian Bosembete mobu moleki mokosila te bando tonga zando boko ndo tuna ete alobaki yango te botuna ye alobaki yango wana so bapanzisango bayambi ye ba otuna ete po soko ayabi yo apa na bafuta boni kama $100 tikina no kama $100 opesa mopanzisa ngote mopanzisa ngo tuna mito mokabi ozo na $300 egobi mate tikana longola motuno c'est ça le problème la presse aussi n'est pas indépendante vous ne nous aidez pas bo bateka ka mukebai démocratie yali biso banso ba kongomani banso mona moto na mosana bio pe bapanzisa ngo kasi ya bibi no basote bio pe bapanzisa ngo bo sa biso te bapaisa musa bango be ko yemba jalelo so baye bayebisi bango to sombi badanki asika badanki yango ye lokola wanga azaki atanga mbashi baye basombi mituka ya kokombola yango o mituka ya lokola makelele wana eza ba jouer mais autant qui combat ya président Godin Mpoe le loi zoko se vanter à lobby à Tongi yali mopanzisango te bapanzisango ba na mosala yoka te okopesa nga likambo asika te na makambo Godin Mpoe alobi so olingi na otatola yango moko bio pe les journalistes ont aussi le devoir de critiquer Mpoe alobi boye boke botali makambo na balabala ezali bongo keka boye kotuna ngai te lokola boye kotuna ngai tokeno malembe bâtiment ya ville ya Kinshasa surfacturation bâtiment wana batongi on a $531 millions tokei malembe yo za mopanzisango batongaka ndako ya bulamata na frais de fonctionnement c'est un détournement frais de fonctionnement bobongo yango kotonga ndako bapanzisango poni boya kotuna ngai motuna makambo bomo eteli ya mabe ezobima pa na ye moko frais de fonctionnement kotonga ndako engo bate ye budget na ye a reflectaka yango te mibeko etali boyenge bena miso ya mboka abangaka yango te nyataka yango. Comment les frais de fonctionnement peuvent être convertis pour financer l'investissement? Dites-moi un peu. C'est un détournement.
Bon, tout dans non, ça ce n'est pas clair. Les frais de fonctionnement ne peuvent pas être convertis en fonds pour l'investissement. Il y a mis balé. Nous avons 531 000 $. Et juste au milieu de 1600 $. Nali bandabete osa sanza motoba. Tele lo ba sisengo kiti ali na katite. O ka babeta to ndako si yo mona bu matala to ndako bongo ya kotia kiti po bato bakote zangi. Bolobela ngote. Te zo ba bongo yo pe mopanzi sango ponyo ko bela ngote. Yo pe ko kendo tebi mosana bino na biso ya belongolenge moko. Bino pe senge bo kendo ko zoka sango bita ba binda ko sili. Je le la xamino bilili yango eza ba kiti te. Ndako na kiti ali te mense ali te. Ndako batongi na 531 000 $. Ndako eza moke. Oh ya monene, oh to akala kati. Na ba kiti na biloko so na micycle batonga ta monene 1,250 000 €. Ne loko batonga ki yango sac ya ciment yaka na 20 $. Lelo sac ya ciment ki tatalo batongi ndako moke 531 000 $. Katalisa yango so mbaye. Oko bananga ite na bo sinzeli na ende ba ko tonga nzela ba tonga. Oh ya ko tambola ya liwa. To keiga kanze ndakisa moke. Ngana vaina lingwala. Soko na bimi kaka awa kalembelembe za ya kokufa awa na mushi kalembelembe za ya kokufa esa isko so mibumi bale soki libulu mone tele ki monene ngobila tindi ba bazu mabanga basopi mabanga mosusu mati mitwe comme lokolo yoko mataka na bangomba kalembelembe wala kaka longwa poko na wile libulu liboso wenza kabebe nzela ko lekalite toza nazaka na lingwa na bimi lingwa te to komi na rompo wile ba sala ba sisi mosate soko kele le batie goudron pembeni na katikati mabulu sezongi à peine il y a 4 mois rompo wile toke na yo malembe OK okoti itaga ya kokufa itaga katikati ya mushi na wile tala libulu ya kosakana te motuka monene ko kota boye bungi na kati wana na suki kaka wana pona lingwala la sisi na lingwa mabulu ya lingwa te et pas yonga la vandi Pétango ko babongo mon salaire à Kisasa 0 tout et c'est le gouvernement provincial et c'est le gouvernement central il y a Alexis Guissard ministre infrastructure et après mon salaire libungu Toulou mon salaire ba ko ba litolo tiliki batie minda na ngumba Kisasa mibumi ne boko se pebe na minda ngo batie bisikaboni Kisasa monene ali ekete maluku minda be peli na bandala minda tozo kende malembe na notuna nga motuna minda pelia minda ngo base musani bakuti bibende setema batie be singa batie minda bisika musuna singa yaki batie be mwinda wana so koko kundola bapandisa ngonde boko sa pe musate Snell apesi pe mbongo naye yali na mbongo te ya 1% ya facture ya Snell mbongo ya 1% bazongisa yango ngumba ya Kisasa Snell apesi mbongo ya ye na minda bakotia wana bayebisi bino yango kokombo bakomba baba na 2 millions de dollars bakomba baba boni okotangela ngai combien d'avenus sont balayés ya moko na tokeno malembe na zona mutu koko dotande zero na balabala bakomba ngo mikonyoso bakomba mikonyoso poto basa mikonyoso omoni à partir à 23h libanda mama tikako na zona mutu katoke yo za na kamera na ke olakisa ote Kisasa eza bosoto honorable bozo c'est ani pona kokwisa kasingobi oko ya kotulanga na bina yo biso to meka to kokate ngobila za na lingomba na ye monene benga dynamique ngobila. Ça, on appelle ça en français rapport de force en politique. Union sacrée, union sacrée, dynamique ngobila Emeli, union sacrée. Ça, c'est vous les journalistes de le dire. Voilà le rapport de force à l'Assemblée. C'est à vous d'analyser. Te bino ba panisa pe bo songaka bo kei bo sali analyse bobi na assemblée provinciale 43 députés ba ali ba to dynamique ngobila. Si vous avez une analyse à bongo, bakongomani bakoyeba te ngai mokebai te biso na songo na pakatoko ko isangobilate. To kokate. Ça c'est le rapport de force. C'est aussi aux journalistes de faire cette analyse, de restituer, de donner aux Congolais ce que sont les forces en présence à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Po bato ba ko tuna batemba nyonso mokebai osali boyete, mokebai okoki boyete. Nga okoka ngondini. Mikolo nyonso nazoloba apo ni bokendo ba batinda ya dynamique ngobila te botuna bango makambo na goba po bantima rango balingaka te na bina yo bokendo tuna bango bakana lingomba nini union sacrée to dynamique ngobila so ba ba union sacrée botuna on est mokonzi union sacrée kuna basaka mayanga ni wapi
Makamituna kotuna bango yango wana bio omonelaka ngai mokebaye ngai pemba mosubo tika na pemba ngai wana babina kenda kosamba botika nga mikolo na pemba nakendo samba kuna nana pe baninga nga boloko basi benga babisamba olonga nakendo samba. Honorable tokomo koma na suka vraiment nalinga ki commenter na likambo ya président bato suto mona soko mutago bela ngai na ko kamutali nzoto na ete ngai na monganga na ete esika akozwa kisi ngana yalite na koyoka bilobalo bana belo kola yo koya ko misanga ngambo te ba ko kenda ko sambisa ngana koya ko bakisa mosusu o ya lobi boy o basi bafundi ngai ekoki bomo ya moto era maboko ya nzambe eloko osanga ko sala na ko senga te nkolo abatela ye azonga mboka na nzoto makasi apesa biso maponomi mboka za na kimia. Nyonso wana nalingi koloba yango te po esika solo nango yali nakoyeba te nakoyoka be nungunungu bato basalaki boye basalaki boye nakoki kobakisa te po ya biloko ya kobebisa mboka ekoya kotia koyimayima mboka mba mosu ekopela moto bato bakoyeba te pato kokende senge to na kimia mboka oyo nanu evandi mpenza te esenge tokenda tovandisa yango bituka ya mboka etambolaka ata moto akei azongi te bituka esimbi mboka na bituka e makasi te yango tokosenga te kolo asunga ye azonga ya kotelema makomi bale ebongo tokende nzamba iloba suka honorable tokomi na suka iloba suka kaka na yebisa bakongomani babungisa ni elikia te babungisa elikia te elikia nde loko leki nyonso babotola bango nyonso ata ya kolia kasi elikia bapesa moto te yango wana elongo na bango nde ekosunga biso yango nde ekopesa ngai pe makasi mokolo le 25 mars mpona kenda kosamba na kosenga ba oyo basepelaka na etumba na ngai ba oyo balingi te kongo ebongana batia mabolongo na se bayeba kosenga epai ya nkolo apesa ngai makasi ya kokenda na etumba wana mpe ya kolonga yango mpo tokolonga nango bila moto afundi ngai kasi eyali eloko oyo ya kala bakabe bakundi yango babomango te bakundi so mikwa bamoi natungisi bango mingi bake kokundola yango loko natungisi bango banda touta bashi tobi makambo te tolingi okabola bila na bino te mpona bosoto na bino makambo mpe ya kobongola mobeko likunzi tolingi yango te bakei bakundoli yango basangani na ngobila na baconseiller ya Félix Tshisekedi bilan na batu oyo boza lisanga moko na bango bali lisanga bato ya bango na ngai te yango bilango bakolela tokabola bila bakoya kolatisa ngango na kingo na makasi batie boye bakangisi kabi mukeba ikende liboso bila apartage mukeba lokola ekomi yango nanu bokonze site boluka bila bomemela bakongomani bino te ya kani tokabola bila yango bokosenga tokabola eliwo matonti na yo mopepe batonti na yo ngai natondi yo mingi kaka mbela na ngai bakongomani babotola bino nyonso babotola bino elikia te moto abangisa bino te tobundi etumba ya pasi na Kabila lelo totie Kabila pembeni moto akobangisaka biso ayali te o wana nyonso yali mangali mangungu ya maya moto ekotumbela mbate ekotokisa besafu matonti pe na bino bozuli bato ya kolanda biso na mokolo ya lelo matonti na équipe technique oyo esali ete bozwa biso na bandako na bino ozali moi politique ozali analyste politique ozali moto kende sango ozali entrepreneur benga biso na numéro oyo ezali bongo affiché na se ya betano na bino mpona koya koleka pe totalisa makanisi na bino émission oyo elekaka bongo chaque mercredi na 17h30 na Congo Web pe na rediffusion nango jeudi na 9h juste soko rate yango na Congo Web okoki kolanda biso bongo na nzela ya Bilembo TV oyo ezali bongo moko ya ba chaîne YouTube na biso.